alors qu'on a bu sur ma bonobo en tozo bomate. Moi de l'imitation ni côté ambis ton zoli à ma mouté ma pexim sur la tozo sur la rivière et angoyo. Ma bec en gamme qu'on a sur ton côté ma bec et tozo mandé ambis tozo à ma filet tozo à bandobo. Il faut ma bec le cousin à ma pongo à la tocote et au péché. Tozolia. Tous ceux qui ont abordé et balé pembe ni toko tate ma bec en tout m'ambis c'était pas la nini. D'abord, mon bécoza, n'importe où on en déniza, ensemble y a des règles où l'État a joué pour nous protéger intérêt général na secteur moroboé. Comment dit? Ah, tout ça na makambo Italie conservation, Italie makambo y a Ankita, Zamba, mi béco paysali na makambo Italie, bah espace où l'État a bombé pour nous. Ça la conservation et banyama conservation et abazamba yango peza na mibeko nango le mibeko bazali kozwa il faut l'état na population bayokana parce que bazali kozwa parc wana nde baku babo ma population ba pesi mibeko nyama tobo mate mbisi tobo mate na yango banyama po ezali protéger toyebi kaka léopard nkoyi. Toyebi éléphant, toyebi bonobo, toyebi antilope noire, otobengiango mbende. Mais banyama mususu ezali non protégé ezali peka kakuna. Ndenge nini banyama ezali protégé tozali koboma yango te. Mais o ezali non protégé yango pe ezali na mibeko na bango te. Ndenge nini bazali kokanga bato. Population veut se plaindre. Population bango moko baza koloba boyi to boyi park te to sepeli na park depuis Isesen na ba partenaire na bango baye population amoni na impact moko oko ko sepeli sa bango te bon important sa park ango ezali nini ba population na biso to lingi baye ba eloko moko ete ba park oyo nyonso ezali bazamba na bango toza kobatela ezali nano patrimoine na bango ezali zamba na bango soko toza kobatela yango eza po ete l'état atiaki mibeko po na kosunga bango po ete bango baza na makokite ya kobatela yango esengela kitoko ka kobatela bisika wana babengi yango park po ete tozwi mwa ndambo ya zamba na bango na kati ya ba limite na yango po ete tobatela yango tobatela banyama ezali na kati tobatela ba ressources nyonso ezali na kati pour que ekoka kosalisa bango lelo pe ba génération oyo ezali koya kozanga koyeba ezali wa ya mobimba population ina réseau ya kotuna me oyo boko bengana ka biso park yango koyelo kunini basosola kite basosolisa ki bango te bongo il faut et bongi ete population yeba parc ezandelo ya mabele moko oyo bae maele ba moni etondi biloko binene biloko bia misolo ebele nkita ya mboka bongo ba bombeni yango na kalate koya kosila po na nini ba kobomba yango po i na valeur ebele o valeur ya liboso ezali ezana mo pepo biso to ko pemaka kaka yango moto eko pesa biso yango mbula soki enoki kuna nzete ko kanga mai ekotika mai moke kende bongo lui la ke ko tonda te mingi soki lui la ke tondi mpelele ki mobulo me bato ya epalo oyo parke eko sate niveau ya mai ezobe lokwa ba minde ba baka na équilibre esi kamoko soko kati nzete nyonso wana mbula nyonso ekonoka nyonso ekosopa mana lui laka ekotonda wa na mbisi kozwe koza pasi park ezali bien mais park wana ezali pona moto nyonso pourquoi park wana etikala kaka pona population mais ba park bango moko bazo sala misala kuna bazo bomanya bango ba pesi mobeko kaka bango lisusu bazali ko détruire
ebiso population tozali konyo kwama okende ki kotia file nayo ba moni na ngambo kuna bakangiyo moye bana bale malamu na bashe zalite tozali comme aigri tozali kozwa ba belu belu na biso na bana likola parc national mibeko ezali kaka po na etumbu po na ba population na biso te non mibeko ezali kaka ata po da ba garde na loba lokola mutu aboma nzokute soko azali ata garde soko yo population oyebi te garde moko aboma kinzo yaka kufunda ye ba kokanga ye pe po mibeko ezali po na bango pe ata ezala mutu nini ata conservateur oyo akoboma nyama po ete mibeko esili koloba ma ete to boma nyama te dans etando oyo toza kobenga park soko mutu nyosa bomi nyama ata konga moko na keko boma nyama mibeko wana ekokangisa ngai mibeko wana ya tokota na mutu akota na park te to asala eloko moko mabe na park te bato bazali kososola muke malamu bato oyo batangi bato oyo bamoni lolenge ba park misusu ezali na mboka misusu mais lokola population na biso yo mingi bawe batambola te mobeko yango eyei lokola nde likama mosusu yango wana basosolaki te pe mpo na boyei na bino oyo bozali koya baoyo baye baye kopesa mateya baoyo baye baye kososolisa pe baye kobenga ba chef de groupement baye kobenga ba population misusu ba localité yango wana babandi kososola muke muke lokola esika yo kobokoloko basoso na yo park eza esika tokobokola basoso soki basoso soso ekomi mingi okosala nini oyo ya likolo okoli obebole bongo esika bofala na sombo bakotonda epai ya bakofanda obe kuna bakoleka awa soki baleki bayemboka na lolenge mbula matari ekoloba bakozwa ndambo balia bongo ezali esika ya kobokola bofala esika ya kobokola membende esika ya kobokola nsombo oyo banyama oyo leta obi tolieni bango me na mobeko engebeni na mobeko ya leta mibeko na akita ezali kotambola esika moko bandeko basusu bamonaka mobeko kaka ete yango epesaka bitumbu kasi mobeko epesaka kaka etumbu te mobeko eyaka nde kotia molongo mpo te makambo matambola malamu mpo soki lelo tozali na mobeko te moto na moto akoti na zamba moto na moto akoti na mai moto na moto aketo wapi omoni ete kozala mobulu mpi mobulu wana ekomema biso kaka kaka ekomema biso kaka mabe mpe ekomema biso kaka pasi biso mpe tozali wana mpo na kosunga bango tokobwaka bango te bazali baboti bazali bandeko na biso tokoya epai na bango na bamwa projet ya ndenge na ndenge mpo ete tokoka kosunga koameliore oyo bozaleli na bango bakoka mpe kozala bato oyo bazali na ntina na kati na mokili parke ezali kosala oyo nyonso mpe na ndimi soko basungi biso balingi yango bamipesi tozala esika moko tokobongisa oyo ezali bomoi na biso mpe tokotombola likolo oyo ezali mboka ya Equateur mpe bamboka nyonso ezali zingazinga ya parke ya Salonga na population na biso mobimba. Deux, pour, ok, allemand.